Na ondima muneti na Kalev le tout puissant. Kalev Mutombo wana na aéroport akomi kotelenga. Olive akotala ye wana mpe na balabala. Ah, Nzambe, barosi mokende so balamuki, bakokamwa baterese Kapangala. Donc Kalev le tout puissant, l'homme à la gâchette facile. Lelo oyo, tala, moni mokili oyo toza na mboka, toza na mokili oyo, toza na baHitler, bapharaon, bamobutu. So na Congo, bamobutu bakende, bagénéral ndenge yo ye kaka boye. Omoni okanga, tala mokili oyo, tata Nzambe lobi ta Frank Diongo abetela yango tolo te. Ye wana pour la deuxième fois na aéroport akende wona ke manda matanga ye oyo ya grave ya petit frère zonga, azongi. Olive akotala ye, koconsoler ye wana akomi kolela. Bakaka nanga compte à rendre yo neti Ngoyi Kasanji. Tshisekedi ozala besoin mpo na nini? Ngoyi Kasanji neti na miniti oyo ni oyo akoya apporter un plus ya Tshisekedi oyo bakende barendre compte na nini? Bino bulu akende bando calculer âge ya Kabila te. Non, nde Kabila aza na 100 na nini, na azwi pouvoir na 27 ans. Bongo abeta, akoma batia ba âge ya Mugabe. Tozalaka na reine boboto ya mapanga, bato boyebi te keno mokili oyo mibaye balukaka soki bakolo mapango, bakozwa mapango na boyo komo olela. Ça, ce n'est que le début. Oyo ya pire eza oyo na bana etini mango, oyo ya pire eza koya. Na ondima muneti na Kalev le tout puissant. Kalev Mutombo wana na aéroport akomi kotelenga. Olive akotala ye wana mpe na balabala. Ah, Nzambe, barosi mokende so balamuki, bakokamwa baterese Kapangala. Donc Kalev le tout puissant, l'homme à la gâchette facile. Lelo oyo, tala, moni mokili oyo, toza na mboka, toza na mokili oyo, toza na baHitler, bapharaon, bamobutu. So na Congo, bamobutu bakende, bagénéral ndenge yo ye kaka boye. Omoni okanga, tala mokili oyo, tata Nzambe lobi ta Frank Diongo abetela yango tolo te. Ye wana pour la deuxième fois na aéroport akende wona ke manda matanga ye oyo ya grave ya petit frère zonga, azongi. Olive akotala ye, koconsoler ye. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya La Voix Céleste à Vibia TV. Mbote na bino, bozali ebele, ebele, ebele partout dans le monde, boza kolanda biso par la voix internaute. Wana na niveau États-Unis, namoni Pasteur César Mwanga. Toye na niveau Europe, na Europe wana tomoni seke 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 toko apporte seke seke toko bibliothèque vivante, Maman Konde Chita, la mère des opprimés. Na Suisse, toye na France, Maman Kabasi Charlotte. Na Belgique, Maman Dede Charlotte. Boza na Asie, Océanie, en Afrique, sans oublier en République démocratique du Congo. Ezali ndeko na bino Moïse Maoka Anchibal oyo na émission na bino bolingaka, toloba to toloba te, oyo tosalaka décryptage ya actualité politique. Napesi mbote mingi na cameraman oyo aza nsima caméra, John Maboke Bende, na équipe mobimba La Voix Céleste oyo azopermettre baimage ebima kitoko makasi. Bandeko tu boza na Matipisha oyo bolandaka biso partout, partout na Nord Kivu, bandeko nyonso baza na RDC, Nzambe azala na bino. Ezali Antibal na yango nde tosala décryptage ya actualité politique. Bato oyo babomaki les deux jumeaux bayebani awa, les deux jumeaux na moto atolimine suppléant ya gouverneur ya Atuma to ya Congo Central avec Atiba. Totanga na bakomba bato yango, toloba to toloba te. Wana moko da esika aza bande alinga subala bilanga bino. Omoni eya bamakila mosusu ndenge eza na bandeko, eya makila mosusu nde baza na basimba yango te. Botini bango criminel mwa da criminel abomi motu, abosanaki munduki, azonga azwa munduki, bakangi ye. Nani atindi oboma bato? Nani atindi aboma bato? Batangi bakoma bato adeya bavia baosuba na bilamba awa, owa bazala ba asme koyeba ah soit suite fin. Bakangi les criminels babomaki suppléant ya Atuma Tuba, akoma ya Atuma Tuba soki nani oyo gouverneur ya Congo Central na deux jumeaux wana. Les criminels, batangi bakombo ya bato. Moni bino ba El Champo elobi te avec moko na ba El Champo. Bino bocomprendre teke eloko nyonso eza na bande mpe na suka nango. Nzambe apesaka basigne du temps. Comme bomesa bokendaka baeglise te, boyebi te koprier, bapriaka ndenge nini. Boza na esprit ya démon ya kiboza bole boza nango. Donc yango sikoyo ere batanga bakombo na bino, ah boyeba ah avec Antibal awa bozala na avance, boyeba banano basali makambo wana. Pourquoi bavise eloko wana? Mpo na koluka nini? Na biso bato baluka moya kokota crise moko na mboka, bakende na volet moko ya tribal boye bona. Pourquoi baatake gouverneur ya Congo Central? To bada boyeba pourquoi babundisa ye. Nemi oyo aza coordonnateur ya FCC, bagouverneur to baza ela FCC, abengisa bango réunion, ayebisi bango boye: boyebake bozali bagouverneur ya FCC, bokomi bagouverneur grâce ya Joseph Kabila. Bolinga te, bosala na 2023 eloko oyo population bamona bolamu Tshisekedi, parce que biso nde toza na posa tozonga na scène politique na 2023. Bosala de toutes les façons, boluka baempêche baaction ya le chef de l'État actuel, mpona makambo na bino, makambo na ye ezala visiblement te. Na kati na bango, baoyo bandimaka, oyo bazabolo bandimaki, mais na kati na bango wana, oyo bazalaki na besoin mpona kosala mpona peuple, bande koyimayima. Na koyimayima wana, Atou Matubuana so, Atou Matubuana ande oluka bacadre ya UDPS, akota contact na bango, acontacte Augustin Kabuya, abi: biso oza bacongolais, biso bacongolais totravaille mabe 18 ans, totravaille mabe cette fois-ci, mais bato, bandeko toza na bango, baotia biso bapression. Biloko oyo kaka keno Tshisekedi aloba na Londres, keno eza na baministre mosusu oyo. Nani ministre oyo? Nani kombo ye? Nani oyo azali gouverneur ya Nord Kivu? Nani? Julien Paluku. Akumba délégation, bamikeke ministre abi awa mpena bato wana balekisi, bautia biso bapression. Nemi nde aza abenga na batelefone. Yo osali osati, nayeba te Nzambe oyo topuyaka lola mama bacoronavirus wana ekozwa mpenza bato wana mpenza te. Boye nde bazwi ye mpenza, ezwa ata 3 jours, akufi mwa mpe seso. Bato oyo do dege bazaleliki motema ya dege moko, nayebi te. Totala ta bahistoire, nayebi te baoleka na baHitler. Mais comment se fait-il que non, baoyo mosusu baétranger, tokocomprendre, baza baétranger, aza ye na ndeko te, mais bino boza wana famille ndenge eza boye, moto moko te akoloba atombola mosaba nde eza. Nayebi tous les membres ya famille, jamais moto nyonso aza na famille mosusu oyo oyeba te. Alors eyo neti ngai naza, batienga général ya police, bapesa ordre: kende obeta bato masasi na niveau ya Masina. Na Masina eza ndeko moko oyo aza ndeko ya famille nanga mosusu, natia mpo oyebe te, mais ene apesi ordre: beta masasi se ndeko na biloko wana. Fo moto akosala yango oyo baza étranger, ayebikaka nde naza étranger, ata boyi bato esele mo te. Bino le bacongolais oyo bozala, pourquoi bokomi na deka motema bebe? Na deuxième réunion, gouverneur Kongo Sata asalaka effort ya koréussir audio ya réunion tine Nehemi. Ozomona Nehemi, babengi so professeur, donc aza na kimotema mabe na degré moko terrible. Donc Kabila, bato aporte choix na bango, aza mpenza choix mpenza oyo esengelaka mpona bazala nde oyo mosusu oyo ya mwana mwasi aza na Assemblée nationale. Talaka kindoki ya mwana mwasi, même criminel ya mwana mwasi alimbisaka bato te. Ya mobali bakozwa de eloko tokende, mais oyo ya mwasi akoboma yo. Omona azwi oyo wana Mabunda, azo atie na Assemblée nationale, tala mambo azosala. Oyo asena kuna atambwe mambwa. Donc azwi ka bato mpena oyo baza bango mpena nde baza awa. Donc bango tokenda topuye keno Nzambe batela Congo, bango bapuya nde Nzambe esala bato na banyokama. Donc so bino bonyokama, tonyokama boye, bango sikoyo baosepela. So basantike bato balinga bazwa jour moko, bango osanti nde moto azwi nini boye. Nzambe alaka te. Na le deuxième réunion oyo ya bagouverneur, Atou Matubuana arrêtaki audio tine Nehemi opesa baorientation, bakabo bafacilité, bakutia ye, batie branche na mokonzi. D'abord le chef de l'État azwa bino: tala, nga naza besoin osala selon vision na, mais chaque fois pression eute pa bato oyo le bango comme bazali à l'époque wana. Kamerhe, directeur ya cabinet Kamerhe, tokota tosola mpe dossier yango wana. Rebondissement esalemi kuna, baavocat Jamal babiki bazoyeka, Jamal azoyeka 1 million pamba. So botala deke soko yo awa, yo ndeko aye nti bakonkongo oyo, yo ndeko aye so na moi makasi, bolatani na bateni oyo ya baprisonnier, ozobimo marché e mosusu na libumu, oza na nzala, mais moto wana azwi. Oyoka barévélation lobi, toza lobi, oyoka barévélation lobi na niveau ya dossier ya deuxième degré. Banda kala Jamal oyo batunaki oti avant kombolo na batunaka ti, mais oloba vérité te. Bata ere bofukama na retard, ayebisi mokonzi ya mboka: naza besoin de travailler selon vision na yo, mais tala bapoisson tozwa le kaka FCC bainforme ke non, eza na gouverneur moko ya Congo Central awa. Ye akomi ne Tshisekedi sa. Néhémie azwa telefone, abenga ye, ayebisaka liloba moko: todémontre que biso moto topesaki yo mandat na kozala gouverneur, toretire yango. Esika bitumba ebandaki wana. Yo mona, même mokonzi ya mboka asala de toutes les façons apesa yo message que non, aapporte soutien te, mais non, naza nsima ne parce que aza selon vision na nga. Yo moni, le gouverneur peut-être akenda kosala somni forum moko na niveau ya Congo Central, tini bango bakomi sikoyo kobundisa ye. Bitumba, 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 bitumba. Soki esimba te, bake par l'entremise ya oyo nani, oyo Mwana Nsemi. Biloko tomona, Mwana Nsemi abetaki bango. Donc mona bato ande baza na chaîne moko ya baplein. Moya bino olalaka yo 23 heures, bino bolai, bango balamuki sikoyo. Baza na chaîne moko ya a, bazali ya premier plan, bazali oyo ya premier plan, baza oyo baza bacongolais te, deuxième plan bazali, troisième, ntina oyo asuka. So oyo asuka suka nde oyo bazali, oyo baleka na batélévision, oyo sikoyo ya premier plan bazali, oyo basala baplan. Donc soki oyo esi raté, bazomultiplie ba. Il faut awa, il faut tokende na volet moko ya tribal, toluka leader nini. Bake Mwana Nsemi, mais batente koutilize, esimbaki te. So bake na volet moko tribal. Nzambe oyo topuyaka aza monene. Bake bacontacte quelques mercenaires, eza les mêmes gens opéra oyo bameme oyo balevaki Ibrahim Kabila, eza les mêmes gens. Bake baélimine les deux jumeaux, bapesa le gouverneur Congo Central message, bake baélimine suppléant na ye. Parce que Nzambe alalaka te. Parmi bacriminel, jour basalaki opération, pistolet, arme etikalaki na lupango. Parce que bongo ese ono arme ya ndenge etikali bongo, à travers numéro, bakozwa numéro ya arme. Sala effort que nous tala epopake oyo bambuza babaka epopake. Epopake eza elo envoûtement etindaka moto na liwa. Batie moto ya mosusu, batie otu batu na po ya epopake. Epopake wana ekoteli bacriminel wana. Bamoko azongi mpona kende azwa arme oyo babosanaki. Nzambe alaka te. Batie maboko pine, batiele maboko e baosala crime, baya te bamasque, mais misu na ye, bana ya Cyprien na ya nani ya Atuma Tuma bamonaki ye, babi a ye yo moto asala nini, azalaki na kati ya plan éliminé. Nde toloba a déjà aza na kati ya Kinshasa. Nde toloba awa politique ekomi elenge. Donc histoire ya Pharaon, bino balinga badépasse Pharaon. Nzambe apesa basigne, mais pourquoi bino bozo comprendre te? Bacriminel batuni ye: banani batindaki bino bosala makambo wana? Aso bocomprendre ndenge chaîne na mwana chimie ezali na baformule moko. Bandeko oyo bachimiste bacomprendre baformule moko chimique nde ya chaîne. Basite nkombo ya dignité moko ya FCC. Ngoyi Kasanji oyo nayebisa, Ngoyi Kasanji aza moluba, badéguerpi ye, babemisi ye mongala koti. Sikoyo natuni awa, tosala apa bino tuzu bandeko ya Poto, pardon, naboyi bobenga bofinga. Ah, ngai oyo naosala émission oyo nao makambo oyo nazali narepetaka, naza moto ya province orientale, village yango eza Bolama, naza même village ya Bazaiba oyo aza moto ya MSC. Mpe bino makambo ya politiki, bandeko ebele surtout baza libanda, espace tribalisme okotisango mingi makasi. Natunaka question oyo: on suppose que Ngoyi Kasanji azalaki moto ya Bandundu, Mokia, moluba, asali art wana ere oyo. Ere oyo na réseaux sociaux enge eza terrible, mais yango oyo esalemi ke non, moluba bimi, moto ya mongala asali na koti mpo na kopesa yo message ke non, bolongaka esprit ya batribalisme, eza malamu te. Bandeko, à travers esprit boza yango, bango bandeko oyo babloka bakablo baprofite nango, bazomanipule bino. Azwi Roger Lumbala, ye na azwi mwesi nini lilala, azwi Roger Lumbala, bando ofingafinga Sise. Sise atiki oyo Basile azwi Sise. Ata basala badéclaration wana, baza na confiance ya population te. Nesi nga na ondima badéclaration, nesi Basile mambo asala na ondima yango, azwa mbongo nyonso oyo na Kabila aya azongisa yango wana na ndima, parce que normal moto azwaki as'enrichir. Bamama bakotize ba 1000 fois 1000 fois mpona makambo etali ya onyokama nano, mais ere atrahi. Alo mongonga oyo bazwa mbongo oyo, mbongo bongai peuple congolais, nazali na trahiyaki mboka, nazali na 100 $, mais à grâce ya kozala na Kabila komi na 2000 $, nazongisa yango mpa Kabila wana, tokotrouve oza sérieux. Mais soki otie na ndako ya climatisé, tout bajeep ya VIP, otambola yango wana, ozoroule oyo, au moins te oza sérieux te. Siko bato batikali na constance oyo baboya kozwa eloko wana, boya bosaka na bango, non. Awa sikoyo batangi badignitaire ya FCC. Sort na bino mwana état de droit, Bukanga Lonzo yango wana, Matata bo ndenge aza awa, heureusement frontière bakangi yango mpe eza na balisa bakombo bato oyo na bafrontière tout ya deuxième, bapesi bakombo bato, bakombo yango omoni bakenda kocapture Ben Laden, bando otya kombo motu na elongi, bapersone les plus recherché, bango wana baza wana, baelbita mukuna, ba El Champo, batie bango liste. Moi soki na nini na, oh, na États-Unis eza na esika batia bakombo ba tous les baterroriste ya monde oyo, so baélimine babari ndenge bapesi bakombo na bango na ba oh, nani nani botunaka nani, mama Olive akotala Kalev na ntina nini? Oh, leki nakufaki oye ntina bavisite ya Olive aotalaka bango. Donc baza na bafani na Kabila, meme Kabila yango basala comprendre politique na ye te. Aya eza likambo moto amiluki na esika ndenge ose positionne ye mona chef na bino amiyeba position na ye te. A confiance oyo azali na Thierry de amona yango inutile eza te. Ese liboso ezali mpo na ye na Thierry bakuta, ezali mambo ya batia comité moko recette. Pourquoi ekomekama comité yen? Ça ne va pas. Yango wana situation oza yango sikoyo. Tshisekedi ake na Londres, bakombata bakangi non, benga Kamere, longola Kamere. Abi non, Kamere jusque là aza directeur ya cabinet malamu. Bato mosusu, ah, moni Tshisekedi aolemisa biso. Ndeko mwa poto nga nayebisa biloko bandaka ke non, bakokanga Kamere, atianga tembe, nayebisa bakokanga Kamere o te. Tshisekedi aye mpena awa, aye awa abike no adenga bio bino politique boye, politique bakokanga Kamere. Jour Kamere bakanga, abenga oseka bien ntiba oza misiki nde mosu aotokende na Brazzaville. Abi jusque là coalition na olite makasi mpo na coalition etikala kale meme bandeko yango so bandeko apoto baza na fragile na ba ya Tshisekedi ya papa abi un agitateur asalaka politique te, okokufa. Un agitateur politique okoka yango te. Politique esengi na bato baza na maîtrise. Oyoki eloko botali nanu nde nini, mais bandeko agitation yo politique so osala na agitation, okosala politique te, okokufa, okufi. Asa déclaration na Brazzaville ke non, na jusque là coalition, bandeko moni ozonga pan atindi nani oyo pepe na ya nini na Lubumbashi, banomination ye na nsima na armée, donc baye na sutuki jongo so abenga. Mais yo makambo ndenge nini nde moko akende na Kabila awa nakofouine dans le passé te, mais yango wana baefungwami bilo yango ekasi eza bamessage te, bouleversement masolo achange ya tribunal TGI ya Gombe pampa, parce qu'on est acontrôle makambo ya 100. Biloko wana, audio wana, Mende moto abimisi audio wana. Mwene politique ebetama ya Chichi azali na raison. Mende wana ayaka awa na ndako tosololaka, me biso okomponaki ete bia Tshisekedi mpenza alekisi Mende, moto azofinga yango mwa biloko Mende abeti bango tanso kuna so bakutana na bakabila, batuna no eza ngai te, ezali mutu moko nini nani nanga ok ye. Et puis bandeko so boyeba te, 5 juge bakocontrôle eloko moko te. Naotanga bino article oyo, bocomprendre. Tokokendela yango. Naosenga na bandeko ya FCC oyo, naokela bango, naokela bino mawa. Ere yango oyo toza comme baprédicateur, koloba te ke no nalandaka émission ya Antibal, alobaki eloko ma ya négligeaka ye mpe bango baza so afandi wana so atie lunette, aloba français. Ah, les petits là, qu'est-ce qu'il est en train de rencontrer là? Vous voyez l'histoire de YouTube là, hein? Kamerhe kana awa kana omwe nalobaka biloko banda kala. Kamerhe bakokanga ye, bandeko batiaka tembe. Kamerhe bakokanga ye, bandeko batiaka tembe. Tosukaka ndeni e na banda mwa bandeko bato ye nse babenga ngai bino biloko ya lokuta na bino ya YouTube wana dege baya Tshisekedi baza na Kamerhe mpenza, bozokosa, boyebi politiki te. Ye tokomi apa bakoluka soutien pa Kabila, esimbi te, bazongo mpaka Tshisekedi. So Tshisekedi mpa balapaka ndai ke non, makambo ata oza mwana mai na ngai, botala eloko wana na RTNC te, ata oza mwana mai na ngai ta état de droit. Yango so yoka états eloko alobi mpo na Kamerhe, basénateur américain oyo eloko babi mpo na Kamerhe, babi condamnation ya Vital Kamerhe eza basigne moko ezopromettre so oza sipa ya na ndoto bilobilo mosusu. Moni conversation nzambe apesi moto, ata bapesi yo mbongo ye mofana, tuna nano oyo mpenza ba Tshisekedi RD a signé partenariat stratégique avec les États-Unis, basénateur babeke non, nde bacondamné Kamerhe, surtout moto ano ntango ya Kabila te. So bakangi par exemple Franck Diongo, les États-Unis condamnent, hein? Union européenne bacondamné, mais ya Kamerhe yoki boka peut-être lingala tatanga bino paragraphe, bocomprendre. Ok, tolanda, bolanda bandeko ye nse na bandela yango so bolanda. L'administration Tshisekedi doit maintenant tenir ses engagements. Les enquêtes en cours sur l'ancien président de la GECAMINE, Albert Yuma, un personnage clé du cercle Renaissance de Kabila, et la condamnation du chef du cabinet du président Tshisekedi, Vital Kamerhe, pour corruption et le détournement des fonds publics sont des signes prometteurs. Awa bandeko, États-Unis moto abeloko oyo so yo na ndoto 10 $ bapesi yo, ozwi elamba jaune, elamba jaune olati yango, ozobima o balibere. Eh, papa, naolekela kota oyo so de moto ya de bonhomme na binzambe bakame baza mitema mabe. So mbongo wana ekendaki, mais eoda babiloko esili banda kala. Mpo na nini Congolais kimutema mabe ekomai na degré moya? Donc kimutema ekomi kibondoki. Tshisekedi azwi pouvoir 2 semaines, naza nao bachance chance na oyo ya nake kuna, ayambaki délégation moko boye nga moko na kati ya nini ya salle wana na oyo aza na salle moko conférence, nombre ezali plus de 300, 300 quelque personnes bazali na kati. Ayebisi bana Mura bazali na kati, bana Mura abima libanda wana. Azwi pouvoir 2 semaines, bana mo azwi pouvoir, non, asali aprêter serment, bana mo bazali na kati, biso wa libanda na kati. Ngai moko bayebisi biso tokanga batelefone, tokangi batelefone. Alobi boye, abala lingala, abala lingala, abi bapeti na ngai wana, motu moko tuna ya Ntibalo na bajour nde ocomprendre Ntibalo, aloba na lingala, abi bapeti na ngai, nayo comprendre que non, bande nayozwa bainformation mosusu ya mboka, bandeko bande okanga bazali baleki na bandoki na mitema mabe. Abi natali dossier mosusu boye, natali, abi mais dossier mpona eza exécuté pour que ewumela boye. Oh non, motu ingani, moto alia combien? 4 millions. Mais atuni alia yango mpo na nini? Abi aloba na lingala, aloba na lingala. Tina ndeko moko atunaki question, aza kuwa atunaki question, abi ke non, bazoba koza ticket ya Kabila. Biloko na répéta bino mpo ocomprendre. De moi atuni ya lingala, azali so membre ya UDPS, bayebisa biso na wana Kabila otambola na cortège wana Kinshasa terrible. Omoni basimbisi pouvoir, tala moto Kabila otambola na cortège. Ndeko wana azali so moko ya jeunesse ya UDPS, atuni keza bi bayebisa biso ke non, oza ticket. Aloba na lingala, abi ke non, bato bazoloba bongo boprier Nzambe, Nzambe abatela yango, bakufa te, qui vivra verra. C'est ça biloko nga na kanga biloko naloba oyo bandeko bazanga bacomprendre. Abi bato balobaka nga aza étiquette ya Kabila, boprier mpo na bango bakufa te, bazala vivant, qui vivra verra. Lelo oyo toomona nini? Nana kondima muneti na Kalev le tout puissant, Kalev Mutombu wana na aéroport akomi kotelenga, Olive akotala ye wana mpe na balabala. Ah, Nzambe, bakosi mokende so balamuki bakokamwa baterese Kapangala. Donc Kalev le tout puissant, l'homme à la gâchette facile, lelo oyo tala moni mokili oyo. Na mboka, na mokili, toza na baHitler, bapharaon, baMobutu. So na Congo, baMobutu bakende, bagénéral ndenge yo oye kaka boye, omoni okanga. Tala mokili ya tata Nzambe, lobi ta Frank Diongo abetela yango tolo te. Ye wana pour la deuxième fois na aéroport, akende wona ke manda matanga ye oyo ya grave ya petit frère. Zonga, azongi, Olive akotala ye, koconsoler ye. Jack Bowe ye wana, Jack Bowe Ngoi Kasanji asali bafilms na Mbujimai, atorturer bato na degré moko ya koloba te. Ta lelo sikoyo, soki tokoza so bagrosse légume, bandeko matulenga ntibal, est ce que makambo ya Albert Yuma esi etikala kaka boye? Bakanga Albert Yuma, bakanga ye te. Ngai no, bozala kame, bandeko. Ye nakomi kolela o bakaka nanga compte à rendre. Yo neti Ngoyi Kasanji, Tshisekedi ozala besoin mpo na nini? Ngoyi Kasanji neti na miniti eloko nini oyo oyo apporte un plus na Tshisekedi oyo bakende barendre compte na nini? Bino bulu akende bando calculer âge ya Kabila te. Non, nde Kabila aza na 100 na nini, na azwi pouvoir na 27 ans, bongo abeta, akoma batia ba âge ya Mugabe. Tozalaka na reine boboto ya mapanga, bato boyebi te keno mokili oyo mibaye balukaka se bakolo mapango, bakozwa mapango na boyo komo olela. Ça, ce n'est que le début. Oyo ya pire eza oyo na bana etini mango, oyo ya pire eza koya, eza bamarche esalema oyo mamosusu baqualifier dictature. Yana me mwana so oboti mwana o asali eloko mabe, bete film makasi, film moko mpenza koyeno e moko otuna biso to bando koéduquer biso e moko otuna mpenza oyo mpenza aza papa nanga. Non, e tokoli sikoyo, biso baconseil mpona maclasse, tokoli, tobia non, vie ntina nde osala boye, tomona vie aza ande koéduquer biso mpo vie ezala malamu. Ya nde mo mpona état de eza bongo, bandeko, so boyebaka te na état de droit oyo azala na difficulté nesi bato wana FCC bauteli nesi mwana akoli na quartier moko ya quartier moko esika mpenza éducation eza mabe. Soki esika moko mpona as'adapter eza problème. Ya nde bango bazali so oyo ayeba ata omona nesi souffrance nde bamona ngo dictature, bapointer biso nini, démocratie komi ye esika ozalaki omesaki na mabe. Siko boyeba wa redescend na fimbu mpenza, comprendre non, moto nde atambolaka bo. Toaborder sikoyo dossier ya Vital Kamerhe, toaborder dossier ya Vital Kamerhe. Jamal achangeaki baavocat na osenga ndeko cameraman John Maboko ebende asilaka minute, nayebaka déjà même na maboko. Jamal achangeaki baavocat. Sikoyo baavocat achange, bayebisaka non, biso toboyi oyo eza deuxième degré, deuxième session ya université. Nde ya université, la première session, deuxième, troisième session ezalaka ti ya université. Moto akoso te ko troisième session, bakoso yango babule so olie bapeti mbongo, pesanga na vie nanga moko banégocier. So badélibérer deuxième session ya nde moko nde bakaya deuxième degré bongo. Donc so bakone kabi Kamerhe 20 esili, ekomasela badialogue ya politique wana mpe dialogue wana esima so abeta ba 5 ans na prison. Et puis pourtant conseil wana juge apesaki ye, premier juge apesaki nde bacondamner oyo boye, ndimo fa ota na prison comme RD eza mboka moko ya badialogue. Dialogue moko ekoya boye pan nesi na 2021 nde tomonela mapona mongo. C'est comme si eza, c'est comme si eza te, mais na osouhaiter ezala, mais tomonela mpe ati sikoyo kosama olonda ezoyebana te. Kote FC babi ke non, aye kaka kote babi aza te, donc ekomi na retard déjà. So bakutani mpo bamwa réforme, donc 2023 nandimi te, nandimi te, nandimi te. Esa na consensus, baacteur politique basala ni bakutana, ezodépendre na ngai. Ere yango naboyi, nazosenga, naboyi obenga ngai yo bake non, yo ozobela so eza te bone. Ere na bi se nde baanalyse ngai nazomonela 2023 maponami eza te, parce que oke na réforme wana, recensement te, banda naza Congolais, aza Congolais te, nandimi te. Mais naosouhaiter Tshisekedi abima comme dictateur, abima epa bato mosusu comme dictateur te, mais ozala mpe faute na ye te. Mpe nyonso mpe faute olobaka nyonso ekende mpe kote ya basango. So ne dès le début serpent wana ya kabi ya FCC bayaki mpe basango, so basango bacomprendre jeu, mais bango batombe na piège te. Mais bango bato ya Kabila baza na côté ya kosala mpona le bien-être ya population, bakokana na bango te. Mais kota baplan ya mabe makasi, baza makasi côté wana. Tani badriblaki église, batali totia kosala malonda, fo ozongisa relation entre biso na Église catholique. Ah, Nehemi, jeep wana eza Kabila bien, pese jeep, pese jeep. Ye mpe Nehemi mbango efa fidèle mbango subule jeep yango bapesi yo pa. Mabunda abengi nani, secrétaire général Abeshole. Abeshole, boya moni bino bobundi makasi mpo na alternance, tokotama baseni te, bokutana, boluka bobima président seni na moto. Abeshole akoti kaka nde eza boye, biso tomiso ok, bango da badiaba. Talaka, tala nde Nzambe akoteli bango. Oyo pasteur onani, oyo soit disant pasteur Denis Lessie, biloko aloba bawanga, tokenda kozwa mboko boye. Mone Nzambe alola oyo obo vérité ata obombi yango ekota. Bolandaka biloko Denis Lessie wana alobi. Tokendaki, Kabila mpe biso 100 million, tokabolaki boye. Tangi bapasteur nyonso, tala soki toyeba banaye baza baaventurier. Yomona ti yomona la voix du peuple, la voix de Dieu. Ozomona population babuki église, population moni population kati na ye Nzambe atravaillaka. Ozomona na 2006 église ya Sony Kafuta babuki yango, yo oyebi tozocondamner. Ok, tokopesa raison na population, basala baréaction bongo. Omona batumi ndaka boye, tokokola acte ya vandalisme eza mabe, mais population kosala baréaction wana eza yango. Denis Lessie oloba te, tokende esika bapesi 100 000 $, tokaboli 8000 $, 8000. Alobi yango mabi, aotanga na bakombo, otunaka 15 parce que bapasteur wana nyonso ezalaki bamarche politique ya baatake baeglise na bango, bato bazocondamner. Donc bazalaki kobatama na nsima Nzambe. Mais Nzambe alola oyo topuyaka, oyo Bakongolo bapuyaka, ata nango bobimisa moko na moko awa na mapa akosani aloba nga na ndimi tozwaki, bawangana te. Oyo mosusu oyo nani, bango kota église, bango tout l'homme de fait. Ok, bando okende kuna na epaka Nehemi, bapesa bambongo ya omona na baeglise yo na dessin momonaki na so église te. Okende bebe, mais pasteur olu naoyebisa bato marche eza aloyi mpena marche mpona intérêt général. Mais ya oya, oh non, yango mona bamama na biso ezali so marche eza boye, abengi wana, abengi na telefone, naza besoin yaka na ndako tokutana. So oye boye, oza mwana na ngai, nalalaki na loti ozwi masasi, ngai nayebisi mpe nandimi nazwa masasi wana. Nini biloko bapasteur wana bando Kabila bando kotya bango? Oh non, oza mwana ngai, naloti ozwi masasi, ngai se ngai oyo naza na combien de marche wana, kote bamarche na banda toza bandeko bakufa, ese ngai nakufa mpo ani biloko wana bando okende kuna na kota FCC ane ya Kaleve ezali so osangisa bato église, okomi kaka na 100 personnes, baélection ane parent bafuta mwa mbongo yango. Basoki bapasteur wana, soki bayeka marche mo ezali, bolesa bino bapongi wana, français moko oyo bato nyonso bayeba. Batia bino baverset biblique, pouvoir nyonso eutaka epa Nzambe, Nzambe moto aponi aza wana. Est ce que bamama bobolalesi bato meta nde babimi na poise? Merci mingi. Ah, déjà bakangi bato balimina de jumeaux na oyo baliminaki Cyprien ya Atuma Tubwana, batangi bakombo badignité ya FCC. Nayeba te bosali biloko wana mpo na nini, mais comme de non eza enquête, eza bazwi bango bacriminel, baza awa, baluka bato bazwa bango, toyeba sikoyo, tolanda, toyeba nani nayebi le dénominateur commun biloko wana nyonso. Mais comme toza na kati état de droit, na boya kotanga nkombo nde, mais toyebi esika ewuteli. Nzambe akumisama, baplan na bango tout baosala ezosimbaka te. Mene ya baconvoke na kenga kati, toyebi te sort oyo ezala ndenge nini. Frère Kabila, so olie na ye badeko omenda lie na ye, so omeki kotrahi ye, ndenge osala yo ocomprendre te. Bavérité bino oye moto abimisa audio wana, eza stratégie ya ndoluka moyen ya kokite navire, mais mikolo eza koya tokoyeba. Merci mingi na John Maboke Beno ya nsima caméra, ezalaki ndeko na bino Moïse Monkantibal oyo topesaki badessus des cartes na masolo ya politique ya RDC ndenge eza kose passe. Boprie makasi mpo na RDC, bolongola esprit tribalisme congolais nyonso esika to okende, oza na Bandundu wapi, toza bacongolais. Baennemi na eza bato banyokoli bino. Nzambe apambola bino. Affaire à suivre. Numéro wana ezolekana. Boza besoin koporter soutien na La Voix Céleste, oza partout, toza disponible mpona permettre toza na bacondition oyo bino bozolinga biso tozalela. Mais toza bamoyen, mais bamoyen mosusu ozanga. Soki boyede biso, esala bien makasi. Wana apesi mbote mingi na mama Kabasi oyo baolanda biso, apporte gode lokoto. Nzambe apambola bino. Affaire à suivre. Ciao. Bango kota église, bango tout l'homme de fait. Ok, bando okende kuna na epaka Nehemi, bapesa bango bambongo ya omona na baéglise yo na dessin momo nakenda so église te. Okende bebe, oh, mais pasteur olu na oyebisa bato marche eza aloyi mpena marche mpona intérêt chez, mais ya oya, oh non. Yango omona bamama na biso ezali so marche eza boye, abengi wana, abengi na telefone: naza besoin yaka na ndako tokutana. So oye boye, oza mwana na ngai, nalalaki na loti ozwi masasi, ngai nayebisa mpe nandimi nazwa masasi wana. Nini biloko bapasteur wana bando kabila bando kotya bango? Oh non, oza mwana ngai, naloti ozwi masanga ese ngai oyo naza na combien de marche wana kote bamarche na banda toza bandeko bakufa ese ngai nakufa to ani biloko wana bando okende kuna na kota FCC ane ya Kaleve ezali so osangisa bato église okomika na 100 personnes baregion ane pango bafuta mwa mbongo yango basoki bapasse wana, soki bayaka marche mo ezali bolesa bino bapongi wana français moko oyo bato nyonso bayeba. Batia bino baverset biblique, pouvoir nyonso eutaka epa Nzambe, Nzambe moto aponi aza wana. Eske bamama bobolalesi bato meta nde babimi na poisa? Merci mingi. Ah, déjà bakangi bato balimina de jumeaux na oyo baliminaki Cyprien ya Atuma Tubwana, batangi bakombo badignité ya FCC. Nayeba te bosali biloko wana mpo na nini, mais comme de non eza enquête, eza bazwi bango bacriminel, baza awa, baluka bato bazwa bango, toyeba sikoyo, tolanda, toyeba nani nayebi le dénominateur combien biloko wana nyonso. Mais comme toza na kati état de droit, na boya kotanga kombo nde, mais toyebi esika ewuteli. Nzambe akumisama. Baplan na bango tout baosala ezosimbaka te. Mene ya baconvoke na kenga kati, toyebi te sort ono ezala ndenge nini. Frère Kabila, so olie na ye badeko mende alie na ye, so omeki kotrahi ye, ndenge osala yo ocomprendre te. Bavérité bino oye moto abimisa audio wana, eza stratégie ando oluka moyen ya kokite navire, me mikolo eza koya tokoyeba. Merci mingi na John Maboke Beno ya nsima caméra. Ezalaki ndeko na bino Moïse Monk Antibal oyo topesaki badessous des cartes na masolo ya politique ya RDC ndenge eza kose passe. Boprie makasi mpo na RDC, bolongola esprit tribalisme congolais nyonso. Esika to okende, oza na Bandundu wapi, toza bacongolais. Baennemi na eza bato banyokoli bino. Nzambe apambola bino. Affaire à suivre. Numéro wana ezolekana. Boza besoin koporter soutien na La Voix Céleste, oza partout, toza disponible mpona permettre toza na bacondition oyo bino bozolinga biso tozalela. Mais toza bamoyen, mais bamoyen mosusu ozanga. Soki boyede biso, esala bien makasi. Wana apesi mbote mingi na mama Kabasi oyo baolanda biso, apporte gode lokoto. Nzambe apambola bino. Affaire à suivre. Ciao.